neti yo papa la nondoma si tata moko ya mabe ya misala ya mabe ekola ekomela makasi siko yo kuma ko décider nga mutu moko ta ko décider likolo na nga à part Nzambe mutu moko te nga bazwela nga décision na loyenge te papa osali erreur o BBC pe o déjà sali yeba ke oyo sali écoutez au cher moninga oyo sali wana écoutez au cher au futa tellement aux andoki boliba vérité bimate boliba na bilembo baloba te bana bilaka basakola te okofuta nga siko yanga ye mabe monike ye mabe molimo yanga ye mabe po eza yakanda makasi yakanda mabe eye mabe penza eza molimo kimia te yakanda boyeba ke Nzambe azana ba anja kanda azana ba anja kimia ba siko nga siko anja kanda ayokelaka mutu mawate na banga mutu te apart Nzambe donc nga pena na tosa umusala batata bapesi nga te pona bino bandoki obolimi sana bino bima na mpwasa te jamais alors yebango na yoko wa visa yo déjà awa ndenge oza na liste histoire no eza awa na simbi yo te na yebisi yo déjà pour comprendre que nga na banga ka mutu te pour comprendre que yo oza na pouvoir likolo na nga te na yebisi yo déjà et puis yebaka yango yo okolongwa na esika wana début 25 yo tieke na kosila yo fo kite na kiti ovandi wana kindoki na yo wana eza suna pouvoir te yo kasi okola otia bato na mpungu po otiza ba esprit ya bato ovanda na esika wana nzoka nde musala Nzambe basala yango bongo te basala na bongo te Nzambe atala ko kaka sekaka yo kindoki na yo vandisa yango omena bantala esika wana eza yo kolongwaka te okanisaki me okosanaki Nzambe atalaka yo asekaka yo siko komi na suka ya likabo fo longwa na esika oza wana dégage ndoki nga bakanga nga munoko te nga pe bapesa nga mpunition te mutu akokanga nga munoko te à part Nzambe ezala mbala no ya suka mutu akokanga nga munoko te oza na pouvoir likolo na nga te kindoki na bino boza nango wana esili déjà valeur esili ngala eza su na pouvoir te bino boza su na esika te tango eza su tango na bino te eza tango ya bana na Nzambe eza tango ke misala na bino na bato na bino babima na mpwasa bo libéré bozwa bisaka na bino bokende baye bafuti yo mbongo tellement bolinga corruption tellement bolingi mbongo mosolo baye bafuti yo mbongo Francine Sirene Ndoki wana ya futi yo mbongo ti bozo mona makambo te bozo mona makambo leka te bakende kofinga hanga boye est-ce que c'est normal baye te bake boza click moko bazu bapesi yo mbongo yango pesa punition falo pesa ngata 150 ans soki yo 6 mois ngata 6 mois ta 150 opesi na yebi yango te yo za nani po pesa ngana punition na nga la princesse d'Nkamba yo za nani po pesa nga punition yo ko pesa nga punition te obanga tanga te ozo bata pouvoir oza kati na nga te yo ko pesa nga punition te wana pouvoir ko na nga te nde na zabwe yo ko pesa nga punition te oza na pouvoir wana te po oza ndoki comment ndoki un dissident mutu mabe na kati lingomba Nzambe azo courage ya kopesa nga punition courage wana papa Lambo ozu yango wapi po oza na elembo ya satana po bolingi misala na bino bima te bolingi ka mabe na bino ekolaka kaka bolingi ka bokontinue kosala mabe vérité te babimisa bino na mpwasa te bokontinue kaka koliaka mbongo ya lingomba tata molimo mosantu bokontinue kodondwaka na baposte wana boselaki ndoki ya makasi balongola bino te bolingi basimba bino te bato boza pembeni ya papa na Nkamba basimba bino te bosimba na bino bao bakenda bao baza musika bosimba bango me biso to wana kati asimba biso te basimba bino nde basanto nzoka nde bandoki batika ba 150 malin batikala na kati eza nde bino
ba mama qui mpavita baya baloba oyebite ba mama qui mpavita pe bazala ba mama mafuta bazala baloba pona nini natanga molimo mosantu batu batelema te pona nini bino bosala mabe natanga molimo mosantu bolingi batu baloba te batika kaka kindoki na bino continue ko manifester batika kaka misala na bino kola na lingo batata molimo mosantu to boyi biso toza na posa to bonga toza na posa to bika toza na posa to avancer moto moyindo azwa eloko o tata simoki maokianga na yeli biso botika freinage bolingi bo continuer misala na bino kola kaka kindoki eza so na pouvoir te tango eza tango mui elembo ya nzambe esala lelo ingindi moyete biso kumba ba arbitre totala mina biso wana za kunimba kana biso tozala kutalaka tozala kukana wapi simba kuna pa moyen simba kuna pa moyen tozala arbitre di esengo Yo lingi la yo sobi ki mon ameso. Ki mon ameso za na tata. Bizale ya moto nyonso ekoyebana. Ça va. Mon côté jali elombe nani kumba oyo otuna ba oyo bayedika. Mabota na mabota bamoya awa koluka ngai nzambe Okomba tata mwana pe tata molimo mosantu. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne. Merci à tout balingaka Maman Francisque Kabalenda, la princesse d'Inkamba Nouvelle-Jérusalem. J'espère que tout le monde va bien. Ngamoko pe naza bien. Papa Simon Gimba okianga nzambe molimo mosantu azali ko batela. Bande ko ngai émission na côté bino ya tongo. Ala miki boy na tongo ngana lobino. Asa na émission nanu oyo. Avant na côté émission ya makambo. Ngana salaki. Parce mission on a sali yango pona nani. Eza spécial. Pona papa Lando Ndombasi. Bobengela nga papa Lando Ndombasi. Aya azwa kiti avanda ayo kanga bien. Boyebisela nga ye la princesse d'Inkamba azo benga yo. Azwa kiti azwa temps ya koyokanga. Papa Lando Ndombasi ozwi penza courage na moment oyo. Na moment oyo ngai la princesse d'Inkamba na lamusi likambo ya liwa ya papa José Diangenda nde tango oyo nde ozoya kozwa courage okoma mokanda opesa nga 6 mois ya punition ya lingomba papa na respecte poza mokolo mais yebaka ngo ngana bangaka mutu te apart nzambe bino nde bandoki o boza na kati ya lingomba bolingi ba vérité na bino ebima te tango ka ngana koti makambo ya papa José Diangenda ya liwana ye na bandi ko bimisa ba sekele ya ma Francine mbala moko lamuki nasali inane banda ngola na banda kolobela makambo e bato 26 ma Marie Mouil conseiller direct pendant inane to kokisi da inane na lobela makambo na ye mukolo nini yo telema mukolo nini yo sala mukanda donc ye ngana bimisi makambo na ye ozalaki bien ozalaki na sengoti eta ngana koti na nkamba ndo ozwi vertige tango ngana komi ko toucher bino na bina ko simba na ba pasteur ko bino ba pasteur bozana makambo ebele ngana na ba vérité na bino nyonso na kaye na nga awa obati banchala vertige Jésus yo mono fo to longole na lingomba po kanga munoko nga bakanga nga munoko te papa Lando yo kanga bien nga bakanga nga munoko te bozwi tango mulayi ya mabe moni yo dossier no na nango na kaye na nga dossier na yo eza awa tango ngo nano ekokaki te na lobelango
mais na yeka ko avertir yo keba nga batusha nga te nga naza la princesse de Nkamba bapesa nga punition na loyenge te nga nde naza boye tango nga na bandi mosala oyo nga nakutana na yo te yo za nzambe na nga te bino nde boza wana bwa bandoki oyo bovandela bampungu bokenda kosangisa kindoki na bino makasi bozwa bakiti bomivandisa na esika moko bona lingomba boninga kolongwa te banda ozwa poste wana okanga yango na misala na mabe ya kindoki ko détruire mais bolinga olingaka kolongwa te yo siko komo mona siko ko papa sinoki mbango komi yo na mabe na yo encore boyoki ke mama o akomi na biso bato Nkamba awa biso pe ba pasteur ato sambwe nanu te yo te muto pesanga mosala oyo ta ngana lobaka ngo batata bapesanga ngo eza batata yango bomona ngana nazalaka na pouvoir et puis pe nazalaka na puissance nazalaka soki na lobi likambo na lobi ngai tang batata ba revelanga babimisanga na mokili bapesa ngai mosala ki mona meso na tatola na mokili abimisa misala ya moko na moko yo ozala te tellement bwa mitema mabe bwa batata oyo bolingi mabe na bino ebima te yango wana olingi osala neti okanganga monoko opesa nga punition epuis oyo kotianga punition bopesa nga ya palanka ese botu na pasteur en palanka yebi nga na bondia na palanka te nga na kimbangiste ya palanka te bayebi nga te boboluki kaka mwaye moko boye kaka bapunition na bino ya fuati na yebi yango te musala oyo nzambe ndapesi nga yango batata bapesi nga yango na comprendre sikoyo pona nini namoni papa diangenda panda 2 fois na mapata papa otala nga nelongi ya gentil mais nazo comprendre te première fois na ndimaki te mi papa diangenda nabite oyo kozala makanisi na zuzi pongi na minute wana mbala moko na sentir elongi na nga lokwa beti courant pour natala boy papa na mapata papa zotala nga oseka elongi ya gentil na bi papa surtout ki boy na yeba kiti elingi loba nini papa message ni azopesa nga na banda komitungisa ma message yango ya ngoyo alobi na nga na comprendre quel soit le cas ou les problèmes na zana po yende mutapesa nga musala oyo yende mutapesa nga yango siko bino bolingi tellement ke ba papa bakanga molimo esalaka pete bo continue kindoki na bino bo continue ko freiner lingomba tata mo centre bo continue ko bundisa bo tielaka bato ba poison bo détruire ba vie ya bato bo sala kliki na bino ya bato ya 26 na kati ya Nkamba bosanga na bino bato ya 26 nde boza wana bino bafutaka bino mbongo bato ya 26 bo détruire Nkamba kliki na tango monde ba toucher la reine de Saba na bino la sirène sorcière ya Francine ba toucher tellement boyebi kliki na bino tango bosanga na kindoki na bino ya kimiala ba monde yake ba toucher po yende ngaza na source azali source ndenga za wana dossier na ye na oto expliquer yango bien émission oyo kokota na poko yango nde ninga ye kota menga na bino na na ko lubelo papa landu ndombasi ya ndoki oyo papa oyo tellement déjà bo vandi sakindoki na bino bolingi mutu ya kobimisa ba vérité te bolingi mutu aloba te bo continuer mabe siko lingomba ya nzambe na mabe na bino ko simba lisusu te bandoki na ndako nzambe bobima tango na bino ekoki kobima tango molimo mosantu biso onga déjà na telemi pona koya kosukisa bino bandoki nyonso bovandela lingomba ya tata bandoki nyonso boza ko détruire lingomba ya tata soki omoni tata atie mutu moko boye aza na bonzambe abando sala mosala na lingomba bobandi kobundisa ye batia mutu boye bobandi koluka bobwakela malade pona nini alongwa aye papa pe atelemisi nyoka ya Mose ya mina nyoka za Farao ngai oyo na ye pona sukisa bino bandoki nyonso bovandela lingomba tata molimo mosantu misala na bino ekobima na mpuasa yo kanisi ngana kobanga yo ngana na pouvoir likolo na yo ti ngana pouvoir likolo na yo po za ndoki oza na misala mabe ti ovanda na esika wana nganzama
oliaka mbongo ya lingomba tata nanga, oliaka mbongo na lingomba na biso bandoki. Il faut bo libérer, il faut bo libérer. Tango na ekoki ya kokende, tango na ekoki ozandoki na kiti wana ovanda panata mulai na place ovanda na okolongwa nga basimba ngate osimbi place basimba kate ndenge ozana obebisi deja. Bo soko ozalaki na bonzambe, soki ozalaki na bonzambe nga koyeba nga maître fois nga nazo expliquer musala na nga, maître fois nga naza koloba ke musala ona osala ngo pamba te. Batata bango bapesinga musala, bapesinga musala soko ozalaki pena na sagesse spirituelle, intelligence onga koloba te mwana ozo saila tata ya solo, mwana biso o atonda na nguya nyonso azana elembo, azana nguya ya nzambe eza kolobisa ye. Bamama ki mpavita baya baloba oyebi te, bamama ki mpavita pe bazala, bamama mafuta bazala baloba. Pona nini natanga molimo mosantu batu batelema te? Pona nini bino bosala mabe natanga molimo mosantu bolingi batu baloba te? Batika kaka kindoki na bino continue ko manifester, batika kaka misala na bino kola na lingomba tata molimo mosantu to boyi. Biso toza na posa to bonga, toza na posa to bika, toza na posa to avancer. Moto moyindo azwa eloko o tata simoki maokianga na yeli biso, botika freinage. Bolingi bo continuer misala na bino kola kaka kindoki eza so na pouvoir te. Tango eza tango mui elembo ya nzambe esala, tango eza tango bana na nzambe bana bilaka ba oba nyokwa mina po bana bilaka babundisami mingi, bana bilaka bazaka na chance na mokilo ba nyokwa mi bitumba tongo midi pokwa deja to buki biso bana bilembo bana bilaka to buki deja bantene na bino to kwisi misala na bino. Tango eza tango ke biso to telema nguya ya nzambe elingi komonana, nguya ya nzambe komonana na kati ya bana na ye. Misala na bino batata bandoki ekobima na mpwasa, ekobima na mpwasa. Bino fo bolongwa bo libérer lingomba ya nzambe, bo wumeli panda tango mulai kaka na mabe. Boza kopesa tata maboko te, boza kobundisa ye. Bandoki ya batata tango monika na baluki na balusi manduki na kota na bato nkamba, bozo vanda pembeni ya tata me bozo ko bundisa ye, bozo vanda pembeni ya tata me kindoki eza kokola bolingi misala na bino bimate. Ale mukanda ya mbangu mbangu, mukanda ya mbangu mbangu kala wana osala ngote poani, kala wana osala ngote ponani po moni na balusi manduki bino bolingai kana loba na ngambu oyo ka koto mususu oyo ya ba dissident. Donc bino siko pa na bino pa na biso nde ba santu kindoki na bino continue ko bombama basimba bino te balobela ka ba dissident. Kasi bino nde ba dissident botika na lingobo zo bunta tata molimo mosantu, bino nde ba dissident botika na lingomba pona ko bunta tata molimo mosantu, bino nde ba dissident bosala ka sambla lokwa batu malame bandoki. Boko bima na touché yote o de na ko yebiso o na ko tia na mise en garde yebanga na dossier na yo tellement pelisa misu na mbongo ndengo zano linko yeba te lokoso ya mbongo limba simba bino te bolinka bisika bovanda wana bovanda kaka bozala ka likolo lokoso ya mbongo ezo elata bino kindoki ka bino epai ko bwakela ka batu bambasu. Pona nini po batu o bazala elembo solo bana na nzambe basala te, bana satana kaba continue ko dondwa histoire na bino esili bobundisi mingi bino bosu na esika te, bosu na esika te, bosu na pouvoir te. Tokoti na 2025, tokoti na 2025 yo ezana makambo nango 2025 yo bana mbilembo bana bilaka bakutatola bakotelema. Bozo vana na nzambe bokomisa lingomba ngo lekwa bino nde bokoma na esika ya papa, bino nde bokoma ko décider, bino nde bokoma ko décider neti yo papa la nondoma si tata moko ya mabe ya misala ya mabe ekola ekomela makasi siko yo koma ko décider nga mutu moko ta ko décider likolo na nga a part nzambe mutu moko te nga bazwela nga décision na loyenge te papa osali erreur obebisi. Nga sozweni nga décision na lo yenge na makambo nga na so ba o eza vrai na mabongisio batata bango ko babongisi bapesi ngai musala nga na loba na mokili
banzambe bapesi ngai mosala nabimisa vérité na mokili bapesi ngai nguya nabimisa misala ya bato baza kosala mabe na lingomba nabimisa misala ya bandoki oyo tomona basantu me baza bato ya mabe nabimisa misala ya sirene ya mai ya ndoki wana Francine oyo abomeli biso papa dia ngenda oyo abomeli biso papa dia ngenda oyo anyokoli papa dia ngenda dissident 26 mutu a 26 tellement boza clique lisanga ya bandoki lisanga ya bato bavandela nkamba ba détruire nkamba lisanga ya bato bazwaka ebalingaka bentere na bango bolingaka bentere na bino boza na souci ya bato te boza na souci lingomba ekoma monene te boza na souci mokili eyeba nkamba te boza na souci bozo frene po makambo ya Nzambe efungwama te boyebi te kitokomi na ntango akimona meso ntango papa alobaki kimona meso bokanisaki nini abandolo bango soki ofukami liboso ni alobi na oyo osalaka boye ozokisa kosala boye te kimona meso yango oyo kimona meso boni kimona meso eza matata basalaka nango bajete telema bino bolimi sala na bino ebima te bozalaka wana lokwa basantu me banioka bandoki ba dragon ozo ba mpungu ba kisi ya makasi bosema bandoki bavandi na ndako ya Nzambe bolingi misala na bino bimate bolingi baloba te ata mabe eza boloba te ata ye atiela papa José Dangenda poison ye Francine papa José Dangenda poison baloba yango te po aza mwasi azali na papa José Dangenda bo bandoki bino batato bo bandoki nani bomona mwasi mote bakangi po bomama mobali bomona ngona ngote po yende ngaza na vana papa José Dangenda donc ye bako simba ete ata ye mtu asabi papa José Dangenda mabe naza ko loba ndenga bando kolala na mobali na kati ya ndako papa José Dangenda baloba te akoti na kati ya ndako ya papa me azolala na mobali aza ko sala bolingo na kati ya ndako ya papa achili bato ba poison mwana mwasi ba simba ete donc ata mabe na ye bazipe kango kaka bandoki bolingi misala mabe na bino ebima te bolingi misala mabe na bino boza nango ebima te bandoki boyeba kango suka na bino emonani bosambwe so bokanisaki bino kindoki na bino bando kozalaka pour du bon vie mobimba misala na bino ebimaka libanda te bosuki yango bolingi ba role ya makasi bozalaka wana bino nde bosimba makambo bademo bolinga bisika likolo alibana bilembo bao bakosela tata na solo bozo botia bango na se bino boliaka mbongo c'est fini bambongo nyonso boliaka na ndako ya Nzambe bambongo na ye bozolia bandimi na ye bazopesa mbongo ya pasi bino bozo bokoma lokoso ya mbongo bokoma kowela yango boyeba kango ekobimela bino na zolo ekobimelaka bino na zolo bino bomona kimona meso oyo bomona ngo loka ba ventire eze bandeli mikoloko ya yango papa lobaka maseke na mitu bokoyoka soni olele bana nangai bakomona bino mpwasa maseke kobima bino na miso abato bino bomoni mikolo mokili bo comprendre te so bozomona ka ba video ya momona mwasi moko boye andako bima na mobali ya bato bake ko sala bolingo boye bakangani bato baye ba filmer bango bato bakangani eza déjà tumbuti punition bino kasi ki mona meso ngo ezaka ka oka bomona ndenge na zolo baboye te na mokili déjà zo salama bato bakomi ko kangana bato baye batondi oui pour ne kindumba batata o batonda pe na kindumba batata o batata ya mabe boza pembeni ya Nzambe kindoki ekola ya makasi boza kosala bato mabe kindumba kobimaka na bana ya bato koloka bokosuka tango na bino ekoki so bomoni mutu moko ye azo koloba ba vérité ale otelemi bolingi basimba bino te bato boza pembeni ya papa na nkamba basimba bino te bosimba na bino ba obakenda ba obaza musika bosimba bango me biso to ana kati asimba biso te basimba bino nde ba santo nzoka nde bandoki batika ba 150 malin
batikala na kati eza nde bino bokobima boza na esika te na nkamba eza na esika na biso bana bilaka bana bilembo molimo ya papa Simoki Mbango ekomi kosala nzambe molimo mosanto molimo na ye ekomi kosala molimo ekomi kosala siko eye na kanda bozwi ta mingi ya kosakana bateyi bino bateyi boyoki te papa aza koteya mikolo nyonso papa aza koloba mikolo nyonso me bato bozobongwana te bokoma na bino ke botikili eta alobaka soki asilisi aloba na ye kaka ntango akosilisa le bino boke continue bosali makambo na bino boke kotelema ke emonanaka te na nkuku bokontinuaka kaka bolingaki ebima na mpwasa te boyebaka nyonso eboma na nkuku ekobima na mpwasa tokomi na ntango ya Luc chapitre 12 1 à 3 nyonso bosalaka ata na molili ekobima na mpwasa nyonso bosalaka ata bosala yango na chambre ekobima na mpwasa nyonso bosalaka ata bosolola na matoyi bato bayoka te ekobima na mpwasa oyebaka toza na bacaméra caché spirituel efinimaka nyonso ebombaka eloko te kanda ya nzambe ekomi kosala abandi kotushe na bana na ye moko nga mpe na ojouer role na nga oyo nzambe apesi nga oyo banzambe bapesi nga nguya na ojouer role na nga nazosalaka mosala oyo bango balingi yo soki ozalaki na elembo ya solo onga koyebaki ye nga me te boza ndoki oza na elembo te nga mpe na otikeli otan te kokanisa te ke punition oyo opesi nga yango kosala ekanga nga monoko nga bakanga nga monoko te ezala mbalano ya liboso pe ya suka ezala mbalano ya liboso pe ya suka ezala mbalano ya liboso pe ya suka nalobi do panda 3 fois misala na oyo ya mabe oza nango kolinga te natanda ngo nyonso na bato oyo olia na makambo nyonso oyo osalaka natanda ngo libanda kolinga te alors zwaka de ba disposition na yo kitu ovandeli panda ntango molai ezaka ya yo te yo faut libérer kitu yana ovandeli oumeli makasi place wana mais ozobakisa mpe implice oza na misala mabe oza kobundisa oza kolakisa elongi ya bato malamu oza mutu mabe oza mutu ya solo te oza vrai te oza hypocrite ntango mutu azotelema azoloba likambo liwa ya papa José Diangenda baloba te donc mwasi na ye wana ata asali mabe baloba te yobi nga programme nzambe apesi nga yobi programme na ye ndenge nzambe apesela ngango epuis na explique soki ozalaka mayele ata yo tata ongo kosala examen de conscience est-ce que ti bozolandaka me bapaster ebele bozosala examen de conscience te na bandi niveau nzambe amemelanga ntina ntango ya roi Salomon ya kolakisa nga kiye Francine oyo azalaka nani pendant 2 jours ya révélation ya korépéter koexplike nga ye baexplike nga ye batalisi nga ye yango nasalaki premier épisode mpona koexplike ndenge nzambe apeselaki nga mosala ndenge nzambe apeselaki nga na ya kodévoile mwasi oyo papa José Diangenda azalaki na ye na kati ya nkamba nga na kati ya nkamba tala nga na coupe zana lakisa onano ke nga nazalaka na coupe papa Landu tala omoni oyo ezaka coupe na nga oyo ezaka coupe nazwa avant po nzambe ayebaki ke mission apesi nga eza ya makasi mokili koyina nga mokili kolobebele bakolinga vérité te bakolinga vérité ebima te me nzambe apesa nga coupe ayebaki na kolonga mpo nga bakanga nga monoko te natonda na nguya nyonso coupe nazwa ngo avant coupe na nga oyo naya ko réaliser coupe nazwa ngo na tina yo kobundisa nga te yo kokweyisa nga te yo kokweyisa nga te wana pouvoir likolo na nga te okokweyisa nga te okweyisa nga te okoka te nazwa déjà pouvoir avant oyo ozosala wana eza eloko te tima oza no ndoki yango ozokoka koyeba te ki ye mwa moto aza na elembo ya solo soki alandi nga kaka kocomprendre epuis makambo nga nalobelaka eza ka vérité oyebi bien ke makambo naloba eza makambo ya solo
mais tellement que bolingi vérité ebimate yango wana ba futi yo mbongo tellement bolinga corruption tellement bolingi mbongo mosolo ba futi yo mbongo Francine Sirène Ndoki wana ya futi yo mbongo ti bozo mona makambo te bozo mona bozo lekate bakende ko finga hanga boye est-ce que c'est normal ba yete make boza clique moko bazo ba pesi yo mbongo yango pesi punition falo pesa ngata 150 soki yo 6 mois ngata 6 mois ta 150 opesi na yebi yango te yo za nani po pesa ngana punition na nga la princesse de Nkamba yo za nani po pesa ngana punition yo ko pesa ngana punition te obanga tanga te ozo bata pouvoir ko zakati na ngate yo ko pesa ngana punition te wana pouvoir ko na ngate nde na zabwe yo ko pesa ngana punition te ozo na pouvoir wana te po za ndoki comment ndoki un dissident mutu mabe na kata lingomba nzambe azo courage ya kopesa nga punition courage wana papa Lando ozu yango wapi po zane lembwa satana po bolingi misala na bino bimate bolingi ka mabe na bino kola kaka bolingi ka bo continuer ko sala mabe vérité te babimisa bino na mpoasa te bo continuer kaka kolia ka mbongo lingo batata monu mosanto bo continuer ko dondo kana ba poste wana bo seleki ndoki ya makasu ba longola bino te ko pesa nga punition nga bakanga nga munoko te nga pe ba pesa nga punition te mutako kanga nga munoko te a part Nzambe ezala mbala no ya suka mutako kanga nga munoko te oza na pouvoir likolo na nga te kindoki na bino boza na ngo wana esili déjà valeur esili ngala eza suna pouvoir te bino boza suna esika te tango eza su tango na bino te eza tango ya bana na Nzambe eza tango ke misala na bino na bato na bino babima na mpoasa bo libérer bozwa bisaka na bino bokende balesi yo mbongo yango osali mukanda mbango pe osali yango na eni nyonso olobi bele lokwa mosantu moko boye mais oza un bon à rien pembeni ya Nzambe oza un bon à rien ndoki moko boye ya makasi bozo ko bongwana te bino nde baoteya bateyi panda ntango molai bobongwani te bozo continuer kosala mabe bozo tika mabe te bozo ko continuer kaka bokolisi mabe na bino bolingi ezwa plafond non yemo kutu Satan tango Nzambe abwakaki na mabele ayoko dondwa na mokili alobi mokili ya ye likolo nde ya Nzambe Nzambe alakisaki mokili eza ya ye ayoko récupérer mokili na ye mokili ezaki bloqué na Satan pendant tango molai mais tango Nzambe si a récupéré banda tata sima mo kyanga na lobaki lion na léopard bazia ko kangama et si déjà récupérer mokili na ye yango na biso ba otusa ko profiter pour lion na léopard bazia ko kangama yango na ngana za ko profiter no sala musala na nga na obimisa bato ba bomba ma bomona na ko ba centre me ba ndoki ba diable ba 12 malin mais bazwa elongi ya ba centre ba tia liboso ali ba lobate donc nga pena na tosa musala batata ba pesi nga te pona bino ba ndoki obolimi sana bino bima na mpoasa te jamais alors yebango na yeko wa visa yo déjà awa ndenge oza na liste histoire no eza awa na simbi yo te na yebisi yo déjà pour comprendre que nga na banga ka mutu te pour comprendre que yo oza na pouvoir likolo na nga te na yebisi yo déjà et puis yebaka yango yo okolongwa na esika wana début 25 yo tieke na kosila yo fo kite na kiti ovandi wana kindoki na yo wana eza suna pouvoir te yo kanisi okola otia bato na mpungu po otizaka baesprit ya bato ovanda na esika wana nzoka nde mosala Nzambe basala nango bongo te Nzambe atala kaka sekaka yo kindoki na yo vandisa yango omena bantala esika wana eza yo kolongwaka te okanisaki me okosanaki Nzambe atalaka yo asekaka yo soki okomi na suka ya likambo fo longwa na esika oza wana dégage ndoki
longwa na esiko za ozo longwa misala mabe na bino tokobomba ngo lisute ngatina yaki nkamba wana na yaka na tina Nzambe alakisanga mutu oyo nga ifona bimisa na mpoasa ezaka Francine wana la sorcière ezaka Francine yezaka mwasi ya mabe bapapa bazwa na bapapa nyonso mwasi ka ya mabe ya ndoki ezaka ye Francine mwasi ya mabe ya misala mabe dissident ezande ye mosusu te ye kaka ponga bapapa balakisanga ka ye mosusu te balakisanga ka ye alors bofuta tema bozana lisanga bino na ye bokofuta donc yango na lingai nana kolobela na tongo oyo na lobela po yeba ke oyo sali wana ekocha webimiawa po za pouvoir likona ngate yo kokanga monoko te soki o continuer ola papa o dejo sali yeba ke oyo sali écoutez au cher monika oyo sali wana écoutez yo cher au futa tellement aux andoki boliba vérité bimate boliba na bilembo baloba te bana bilaka basakola te okofuta nga siko yanga ye mabe moni ke ye mabe molimo yanga ye mabe po eza yakanda makasi yakanda mabe eye mabe penza eza molimo kimia te yakanda boyeba ke Nzambe azana ba anja kanda azana ba anja kimia donc siko anja kanda ayokelaka mutu mawate na banga mutu te par Nzambe. Donc c'est ça. Alors bongamaka déjà pona kiti wana ozolongwa kindoki na yo eza suna pouvoir te, c'est fini. Ozolongwa na kiti wana mwana elaka mwana lipamboli yende mutu kovanda na kiti wana oya kosalela Nzambe na ndenga solo. Kaka papa sima mba okianga na yaki ko kokisela biso bilaka akolikidele biso na bino nyonso bato ya mabe bokobima bokokende bana bilembo bana bilaka bangonde bakosala. Voilà, merci na bato nyonso balandi ngai on a ngana lobela pour le moment yango mais émission ya ba vérité 4e épisode ya ba vérité irokota à partir ya 22h. Merci à tout balandinga tout monde à la prochaine. Bye. Bye.